Bonjour, bonjour, bonsoir maman Bijou, bonsoir. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire maman Bijou Mos, joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire maman Bijou Mosi, mwasi aleki ngombe na elengi, nzoto pete lokola pomme de terre ya Japon. Mama batu ya blessing, mama batu ya Princilia, mama ya ba bidor. Umela. Nzambe abakisela yo suya ebele. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Mama Bijou Mos. Joyeux anniversaire, Mbotama elamu, Mbotama elamu, Mbotama elamu, Mama Bijou, Mbotama elamu. Joyeux anniversaire Mama Bijou Mosi, mwasi aleki ngombe na elengi. Joyeux anniversaire Mbotama elamu, mama ba blessing, mama ya bato ya Bidor, mama ya Princilia. Nzambe abakisela yo lisusu ya ebele. Owumela. Te. Tosaleli bino boutique na kati ya auberge. Mama Bijou alobi asali boutique na ye na kati ya auberge. Okoki kozala na posa ya komela vin, okozwa vin na kati. Obosanaki mwa dodora na yo na poto, okomona dodora na yo na kati ya auberge na biso. Mama Bijou alobi obosanaki cadeau, kobanga na yo te. Mama Bijou azweli bino solution na kati ya auberge na biso oyo eza na Matonge na Irebu A37. Botala ba ombia, botala ba savon ya ombia ya mbuma, ya ombia ya mai. Botala Mama Bijou atie ba maquillage, na tie ba anti-age. Mama Bijou alobi kobongisa loposo eza place mosusu te, kaka na Matonge na Irebu A37. Olingi osombela motu mwa montre ya kopesa motu cadeau, okozwa na kati kati ya auberge na biso, na boutique na biso oyo eza na Matonge na Irebu A37. Mama Bijou alobi biso nde makambo. Tala, toza na ba maquillage, toza na ba dentifrice. Okoki kobosana dentifrice na poto, okozwa epa na biso. Biso tozali na ba papier mouchoir oyo ya original euti en direct na Allemagne. Botala, toza meme na ba bande hygiénique. Mama Bijou alobi boutique na biso nde makambo. Boutique na biso eza na Matonge na Irebu A37. Okoki kobosana na yo chargeur na yo na poto, kobanga na yo te. Mama Bijou atie tina ba chargeur mpona kocharge telefone. Mama Bijou akanisi bino na nyonso. Toza na ba coton-tige, toza na nyonso na nyonso. Okoki kobosana eloko na poto, kobanga te. Kaka place okolala, place okosomba biloko. Epai na biso totekaka pirate te. Botala biloko na biso ndenge eza kitoko. Oza na mposa kosala motu cadeau, yo oza na yo na poto, contacte Mama Bijou na numero wana. Tinda motu na yo na kati ya Matonge. Auberge na biso ezali wana mpona ba séjour na bino. Botala ndenge Mama Bijou abongiseli bino place ya kitoko ya kolia, place na biso ya détente. Toza na malewa oyo tolambaka kitoko na kati. Mama Nadine azozela bino. Botala, tokoti na appartement numero 5 oyo Mama Bijou alobaka chambre ya pamba. Chambre ya pamba na biso, toza na douche debout ya propre, toza na lit ya deux personnes, toza na climatiseur. Tokoti na appartement numero 3 oyo mpe lisusu ezali kaka chambre ya pamba. Na kati ya appartement numero 3 eza na TV, eza na frigo, eza climatisé, eza vraiment propre makasi. Botala toilette nango. Appartement numero 5 oyo tokotaki liboso, bomoni sikoyo tokoti na kati ya salon oyo. Salon oyo tobenga yango appartement numero 6. Appartement numero 6 oyo ekomaka deux chambres na appartement numero 5. Botala cuisine na biso ndenge eza kitoko. Toza na ba chambre salon cuisine, toza na chambre salon cuisine, toza na deux chambres salon cuisine, toza mpe na ba chambre simple. Botala place tobongisi mpona koya kosala mwa repos, bapaya koya kovanda. Botala appartement na biso ndenge eza kitoko. Appartement numero 1 oyo tokoti na kati ezalaka, ezali appartement moko, donc eza na rez-de-chaussée, eza na 40 $ par jour. Soki okoya kowumela, Mama Bijou alobi kobanga te. Mama Bijou asololaka na ye kitoko. Botala appartement na biso ndenge eza kitoko. Botali, toza na salle à manger. Botali bakiti na biso ndenge ezali propre. Botali cuisine na biso ndenge eza kitoko. Ndako na biso eza kitoko, sécurité eza assuré. Mama Bijou alobi benga ngai, okozala jamais déçu. Botala ndenge Mama Bijou abongiseli bino. Baappartement na biso, mama Bijou alobi mbangu mbangu nde pema, malembe malembe tokokoma. Botala mosala na biso ndenge ezotambola kitoko. Mama Bijou alobi toza na problème ya mai te, toza na problème ya courant te, toza na départ unique, toza na groupe appartement na yo. Baappartement na biso tobandi à partir ya 15 dollars, 15 $ seulement, ozwi chambre na yo ya kolala ya bien. Soki mpe okoya kowumela koleka ba 3 mois, chambre wana ya 15 $, tozwaka yango kaka na 10 $. Balobi ya boye bozwi wapi soki kaka epa na biso na Matonge na Irebu A37 te? Mama Bijou alobi solution eza epa na biso. Et surtout, n'oubliez pas de cliquer la cloche de notification qui est juste à côté de abonner pour être notifié à chaque fois que je vais mettre une vidéo sur YouTube. En faisant ce petit geste, vous m'aidez non seulement et aidez aussi ma chaîne à grandir. Alors mes abonnés, alors mes loulous, je compte sur vous. À bientôt.